Kongabi oyo akomanke nga respect epai ya noko na nga Mura mpe azali, tobengaki Mura de la presse mpo sukisa makambo. Mura azali, de carré Mashiya mpe azali. Nakotelemisa bino kaka na de carré, nga nakoloba eloko moko te, kaka baleki na nga de carré Mashiya, natelemisi bino na Mura de la presse. Bon, mwana noko na nga ali tanda chou bebe tanda bango, nga azali eloko ya koloba te. Ndenge nini bokilo ya kilo? Chéri bwagiza division avant tongo etana mama, tobakisa baposa. Chéri wangu, mabanzo na ngai nakokekawa soki obayenga amukarame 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 otema elinga potembe podi. Chéri wangu, mabanzo na ngai nakosietawa soki olingi nga amukarame amukarame amuka uka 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 amukarame amukarame. Soki chéri bwakisa division avant ntongo etana mama, tobakisa baposa ye. Chéri wangu, waza bazobwa ngai nakosetawa soki obaye ngai amukarame amukarame amukarame. Voilà, grande ma joie de vous tenir compagnie, mesdames, messieurs. Bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous. Vérité News à télévision, à la présentation, c'est votre humble serviteur, Dekaré Bachia, l'homme de Boya et Makambweza, garçon 1m70. Par choc, Kingo Mwambelongi Boule, l'homme de Boya et Makambweza, je vous dis un grand merci. Abonnez-vous massivement sur Vérité News officielle si c'est la toute première fois. Vous tombez sur cette chaîne et n'hésitez pas de vous abonner parce que cette chaîne, on a créé ça pour vous donner compagnie, pour vous édifier, vous apporter la bonne humeur, la gaieté, pourquoi pas aussi vous déstresser. Vous avez des problèmes entre potes, entre amis, bref, quand vous suivez des carrés Bachia, je sais que vous êtes tellement très content. Waouh, des carrés encore de retour, des carrés, des carrés. Je vous dis, moi aussi, je suis très ému, très content de savoir que vous êtes de partout, vous êtes à Kinshasa, vous êtes à Paris, vous êtes toujours, toujours, donner des leçons, mais au moins, tu as ça ma canisse, na makambo, biso, tu as sa opinion, na makambo, pe toyebi. C'est pour cela tu auras surtout ça l'émission, otiki analyse, otiki commentaire, opesi reproche, opesi remarque, opesi suggestion, et on a toujours la bienvenue auprès de Vérité News officielle parce que biso a tondima remarque, tondima suggestion. Mais surtout moni ki kona mafinga biso mo plutôt bosala to bungi to lekani tobongisa lobi na ntongo. Donc bref, je vous dis un grand merci. Bonne année, bonne année, bonne année, meilleurs vœux. Merci à tous les abakouk du monde entier. Soki abakouk, tomoya loboko, s'il vous plaît. Soki oza bakuka ntongo, le roi décarré bachaîne esengalaka bakuku te, mais babaku bakutanga azalaka silaskin, so askilasin silaskin. Oza bakuku, tomoya lobo likolo. Donc olingaka décarré, olingaka sida, olingaka bato tout, olingaka. Soki oza bakuku, tomoya lobo likolo, esala biso plaisir. Un grand merci na bino to bolingaka. Merci pour, merci pour cette marque de confiance oyo bosisaka jamais ko renouveler auprès de décarré. Je vous dis un grand merci. Laissez-nous dire un grand merci à celle qu'on appelle Mama Zozo na Inde, mère Z. Na kolela Mama Zozo mabe, Mama Zozo bolamu eleki ebele, me na kolela nga moko mpenza pele direct. Babi Mama Zozo appel direct, bapela Mama Zozo ezwaka. Nazolela apela Mama Zozo na mwinda. Bato bakotala émission, bakomiselanga partie mpa Mama Zozo babali Dekara alobi azolela appel na yo na mwinda. Azwa appel ya ntongo, ebongisa makambo parce que makambo eza ebele, parce que le 15 awa, en passant opération babi le 15, osomba déjà billet, somba billet, somba billet. Olingi omona Decarré, olingi omona Mams, olingi omona biso tout oyo tolobelaka, oyo tolobelaka SB, tokokota mosusu le 15 février oyo. Sur ce, olingi osomba Decarré billet, obengi nga, otindeli nga mbongo ya billet, obengi nakozala nasombi na billet, mais mbongo wana nakosombela yango elamba mpona tisiko. Nasombi elamba te, babaku na nasombi elamba te, babi tende ville kuna nga baveste nyonso ekoma mike na ye. Nasombi elamba te, donc nasomba elamba, nasomba sapatu, donc nakata suki, nabongisa, donc na naposa nazala mouye jour yango. Donc voilà, babaku bobosana te yango. Somba Decarré billet, benga ngamba yango bideka nazotindela mbongo, somba billet to mpe somba elamba, somba pantalon, somba singlet, somba ceinture, somba boye, somba boye, parce que tomono chic jour wana, parce que bazozo baozela biso, bazozo famille libota baozela biso bango le 15 wana kaka na tosala soirée na 20 heures, 21 heures balive ebandi, babandi balive ya critique. Fashion police ekozala makambo yango oyo balati kutu bien te, bomonaki wana kutu eza te. Donc bakoyokisa Decarré soni te. Olingaka Decarré, obengi ngo Decarré, mposa olata kitoko, olata boye, olata boye, otindeli nga na sombi to mpo otindeli nga elamba. Donc eza nano. Donc abaku koignore te, benga de carré tosola par rapport à par rapport. Merci à président Yoshua, merci à mama Zozo na Inde, nakolela mère Z, nakolela pelle mama Zozo, nakolela pelle, nakolela pelle pa bato baza mposa baya, me babillet eza billet ezokende kosila, nazoyeba te qu'est-ce qui va se passer le 15. Donc bref, tozala toujours mpona ko c'est bientôt na streaming, je crois le 31 janvier oyo film na streaming. Ta niveau de niveau streaming au niveau na bino te, au pool na bino te, s'il vous plaît. En passant, Bellevie o pool no te, oyebi no o pool no te, oyebi o pool no te, o pool no te, o pool no te, o oza grita o biso, o biso mpenza, o biso, biso toyaka, oyebi biso déjà, o biso moni moni streaming. Toki na streaming le 31, toki na New World. E nalobaka no numéro 1, bato mabokera s botya tembe. Pourquoi e nalobaka numéro 1 ya bato maboki ezalaka s botya tembe? Pourquoi? Edouche Kaboukou, trois fois star, la maman de mon cœur, Mambutu ekoleka, mais esprit Rosala, la maman de mon cœur, merci pour tes motivations, Edouche Kaboukou. Merci à madame Roquin, merci à madame Paola, merci à Allégresse Moukendi depuis les États-Unis. Ah, wana tata nanga leke maman na biso. Allégresse Moukenzi, merci beaucoup. Merci à Madame Paola, je disais merci à Madame Roquia de Paris. Parce que tout le deux carré, de partout au monde. Je vous dis un grand merci. Voilà, je disais, il y a belle vie. Au moins, streaming, niveau noté. En passant streaming, peut-être niveau noté. Au moins, si là, il faut tout comme un niveau où bon osambela si là comédien. Il faut bolamuki na ntongo, bosambela mpona Sila. Défi na opesa bino tous les comédiens, l'exception de personne, il faut boma kosambela mpona Sila, mpo makambo Sila azosala na bacomédien basali yango te. S'il vous plaît, sans polémique, s'il vous plaît, sans polémique. Soki nzete afufe bibi, oseki mabe ezali. S'il vous plaît, sans polémique, makambo Sila akosala na maboke, bacomédien mosusu na basali yango te. Ampe bokosala yango te. So bosali, bosala na nsima na ye. Suivez les guides, amemi bino streaming na plus question streaming. Bomona streaming, vous avez vu ou vous avez pas vu le 31 janvier oyo streaming film Yann, Yan, Yann oh na bien na bi bo comprendre que so na baprière na bino, bato maboke, bato maboke boya bovanda, bato maboke bozala vokoma na niveau so bosambela. Nzambe batela biso Sila, Nzambe pesa ye longue vie, Nzambe yo nde obengela biso mams bino, fo boma koadore bongo. S'il vous plaît, na keta tala chaîne naka, s'il vous plaît, par rapport à respect, so nalongola siko, s'il vous plaît, par rapport à manque à respect. Boyebi, boyebi, obenga déjà mpe impoli, tosali ndeni na impoli soki botyaka déjà mafu kitoko sebonga, tosali ndeni na biboye. Il faut bokoma na niveau koadoraka Sila. Olamuki na ntongo, opesi Nzambe merci mpo na Sila. Botala, botala, bocombattre courant, tala, bocombattre, bokata koni, bokata courant jour wana na biboye. Bino fo na niveau boadoraka Sila matin, midi, soir. Nakoma kobondela, kobondela Sila, nakoma kobondela opa au niveau ya Bellevie te, niveau ya Ursile te, niveau ya Dinana te, niveau na bango te. O streaming oyo teke, nga naza première fille nakotisa fond sonore te, ngai naza première productrice te. Basusa de Monika basala bagroupe, nayebi yango te. Basusa de Monika basala bagroupe, bafani Masudi to basala bagroupe, les visionnaires, bato bazala ata bamarie Hélène basala bagroupe oyo ya bosalika te. Sikoyo te streaming te, cha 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 chau streaming, bebe streaming nyonso bokoloba streaming kaka, toyaka na streaming. Eh, yaya, streaming, streaming, abamama streaming, s'il te plaît. Soki streaming, streaming ya, soki streaming ya eyanimi ya streaming nini baolobenga yango, nayebi te. Bokonzi kaka kuna na commentaire. Ah, niveau te, botela niveau te, o niveau na bino te. En fait, bobangaka Sila, bato maboke, baninga nyonso ya génération ya Sila, bobangaka, boma osambela. Bana baya maboke nsima na baprière na bino, botyaka Sila na kaboke. Mama Nzambe batela mwa mwasi wana. Yo mpe na otuna na Sila te, loko tourne na Sila avant le pire arrivé. Eza conseil napesa bino, il faut koprofite to moto aza en vie, boprofite. Bagarçon, bafille oyo bolinga maboke, oyo bani maboke esika bokende, bopuise encore, aza nano na vie, aza nano na makasi mpe so akotourne, akoma na moment bakoka so otourne te. C'est le moment d'en profiter, c'est le moment de kaka lobete nalobi, boprofite. Nayebi te, nanga na bana émission na makambo ya makambo mosusu, me na bani na likambo seke Nzambe moto atina aloba likambo yaya. Buka orgueil, bwakisa division ava ntongo etana, tomatisa baposa, matisa posa Sila na motema, zongisa esila na motema. Parce que ba comédien nyonso basi bango nyonso baboyaki kaka na, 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 na télévision so bakati kama bayaki bango nyonso bafanatike bango nyonso bafana wana wana nyama wana nyama na tournage dafo bobanga ye so bozosambela mabonde na bino otyaka nkombo asila banzambe pesa ye encore longue vie bamike ba 19 to banani oyo bazobenga no bamike batintin bosambela mpo na sila En passant, tous les tintins, priez pour Sila. Tous les tintins, à l'exception de personne. Na che bino tout na kata longoli mutu te na to longola kuna na longola ndeti na kuna. Kuna mta kolongola za. Bo. Mta kobanga za. To pe mta kolongola, to pe mta ko épargner na makambo aza. Bo pe na kombo na mona ina. S'il vous plaît. Na mona te normal ka. En passant, Belle vie. Zola okiti vanda. À un moment donné, bato ba communicateur na oyo bayaka bozokabola sila na bato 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 siko oyo bacommunicatrice no bakosala bacommunicateur na ya kokabola na bato te neti mama na mama na mama pati melanga ya pati melanga wana yebisanga asali neti nini neti toki na logique eh, ye wana azali komata kuna na gologota makila na ye esopanaki po ete nga nabika ye tala mongoli na makambo naluka président christian christian shoga ya te eh, président ya christian shoga ya na ngai yaka na likambo yaka ya lelo mwa esomo kamba mwa eyinda youtube ezwa matière ya christian shoga otake nga na christian shoga s'il vous plaît bokutake nga na président christian shoga ya botake nga na président christian shoga azwa no kiti botakele ngai président christian shoga makambo omona yango to omona te omona manque ya respect te epa ya pati manque ya respect epa ya pati toki tosola logique so peut-être bato mosusu bakoignore mais président christian shoga yo oignore yango te oyebi ke eleka te nayebi ke emata yo président molimo ne mata osusu oya président yaka na baversion mpenza ya mama somo wana oloba oloba na tv te oyebi oloba wana paka mpo eza na sens te moto okoa mama lokwa pati melanga totyaka mama totya toto a mama a mama wi abota a mama mpe aza mokolo aza moya na biso nayebi te bakindoki yango kaka batelevizio bakindoki yango kaka bakamera baloyenge nde tokomona kaka kolekisela bato maloba tokoma kolekisela moto nyonso moto okoa pati melanga na basali na théâtre congolaise na cinéma africaine ah yaya tosola mpe totya blague au coin totya ma blague au coin belle vie na maboke makambo bapati melanga basala na groupe l'évangéliste na bavie osala yango te oyebi belle sans polémique wana osere na nga oyo kutu veri na makambo bapati basali na bagroupe na bacinema nini oyo eloko nini enini oyo eloko nini groupe évangéliste nani oyo osala yango te bele osala yango na te so ndenge nini okotika bato na yo baba na niveau komanke nani na respect en plus bino bobakaka esila nde atindaka biso tomanke bino respect ebongo bato na baosala bamanke bato respect te ya manque ya respect wana bongo bongisa ya nini droit de réponse droit, droit de réponse bongo bongo tiango bongo bongo bongisa bongo tiango bongo bopiango na français oya na oka manque ya respect yaka manque ya respect ya de tout poso pati melanga aleki na télévision alobi likambo entre ya ndako asila eswa yo wapi abengo mwana te abengo nani mama aya bazelo mpe bokoma nango nayebi te bazelo bokoma nango en tout cas franchement non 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 oyo bazelo bokoma nango ekoma kobangisa nanga nango mona koma kobanga en fait nango mituna oh yaka bacourage tozali luka mosusu na nsima nango topelaka nayebi te bacourage oyo bokomi nango franchement moi même ça me dépasse en fait nga mona dépasse ngai bacourage bokoma nango wana te non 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 franchement parce que bellevue na intérêt ya kointerdire bana na yo bamikala na yo barespecte baene po apati melanga oyende atouche ne beva otouche batintin te bamikei te te otouche ne ye oh, parce atouche pati melanga akoregle compte na bellevie parce que to bato ya bellevie baofinga pati po pati afingi mutu te abi neti mwana wana exemple typique tobengana bamwana ti Ngakoke lekesho nga mwana oza nabenga mpe mwana boni position ma chérie tobenga na bongo. Tobenga na bongo ti. Eza esika ta. So yo mwana nde ba manque au respect. Kobenga mutu mwana ekomi manque ya respect. Non non, c'est c'est manque ya respect boyebi yango sous te. Te c'est que français boloba bokosa biso. C'est français boloba bomo okosa biso parce que namoni manque ya respect eza wana te. Naluki manque ya respect. Si ce qu'on a manque ya respect, namona manque ya respect te. Franchement wesh. Franchement wesh. Naluka manque ya respect, namoni manque ya respect te. Au contraire, bino nde bosa ku manque ya respect à l'égard ya Paty. Po ayela ntango na tezali ke lopango asila aloma basila esila ke aleki makambo ne papa papa abengi yo mwana ekoyo le problème. So ti belle ti belle te na bi belle vie ti nani mwana na yo ayaka kosala ba délire wana ba dérapage wana na YouTube oyokaka te oyokaka te. Omona te omona te. Je pose juste la question de savoir. Oyokaka te oyokaka omonaka te omonaka te. Tu es informé tu n'es pas informé. Mpo na osala semblant. Mpo na bongo osala bato semblant sur place osala semblant te. Pourquoi bongo osala biso semblant? Semblant ni bosala biso. Hein wesh. Semblant ni bongo bosala biso. Eloni okosala oyo bo créer wana na na posa na comprendre c'est pourquoi bit nango prince je me pose de tant de questions wesh. Je me pose tant de questions. C'est dit à quoi? Et les gens nini likambo bosala wana. Na na comprendre sens ya likambo wana. Oh, il faut respecter bato ko. Po ba Bellevue atala Paty Melanga la télévision. Tout sur la pembe. Bellevue atala Paty Melanga la télévision. Et Paty Melanga a bougé quand qui sasa qui barola qui motema mabe na groupe évangéliste na raga télévision. Na raga. Bapete kaka boye olalola ongolongola motu mo bapete nabi yani kozwa kaka na lelo to ndenge po série bapati baosa bapublicité epa bamami mutombo mama bakenda mama wa babase mamami mutombo wana bapublicité baleka ezaka basina epa kaleb papo blanani baboutique ya sango otala film omona émotion tristesse joie makambo tu na kati ya film befina okomi te te befina okomi te na okomi mpe te donc tu as intérêt ya kopekisa bamakake no badisney no na bamikie na yo wana batente no oza na intérêt ya kopekisa bango avec beaucoup du respect. Bo respecter ya Paty. Bo respecter ya Paty. Bino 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 babike bino mama alingi mama kofinga te. Comment mona mona na libandi na musono na yaka mama alingi mama kofinga madame Bellevue alobi mama kofinga ko elingi su te. Siko tangu bana na er camarade na bino azoya azolekisela Paty maloba. Madame Bellevue omona te. Madame Bellevue amoni te. To azolala téléphone eza na connexion te mpe ndenge. S'il vous plaît, bo expliquer nga. Téléphone à Belle eza na connexion te. Téléphone à Belle, ya la connexion te. To connexion sauter. J'ai besoin de comprendre soki connexion eza to eza te. Boni bonga kako. Ata mutana posa ko manquer bino respect te. Bo posa mutana manquer bino ka respect. Pas ce qu'on a manqué, on a respecté Belle oyebi. Non, non, juste la preuve du contraire, on a manqué au respect. On a manqué au respect, on a manqué au respect qui toko po yebi, on a manqué qui toko sepelo pe na pe merci. Oyebi. Donc, batela bamikala no wana. Tu as intérêt à protéger bamikala bavanda kimia basilama esika moko. Ah! Bellevue, pekisa bana. Pekisa no bana yo wana. Parce que pekisa bango te yo yebi. Comment expliquer? Babengi yo mwana, bafingi yo te, babengi yo mama ayaya. Maman pe ça se mérite hein, franchement. Okobota mwana eyo bateki okobi mama. Babengi babengi ba fille mère. Fille na liboso. Tu es informé ou pas? Il est dans la liboso ya fit. Ya fit te. Fille na liboso. Non wesh. Oh, non wesh. Il est dans la liboso. Ya fit. Fille mère. Konaki fille mère wana babengi yo wana. Faka choka babengo mama. Oui obota oui c'est pas ça. Na muta ignorer ko bota na opete. Muta ignorer ko bota te oui oza mwasi fo bota lipambola mutu so fa bota na sa moi oyo. Mais faut éviter que so bota komi mama. Ta façon de te comporter c'est ce que oza mama to oza mama te. Eza ta façon de te comporter. Eza yo no ko que to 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 bengo mama non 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 ma charrue. Bébé non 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 s'il te plaît. Yo no ko que te ya pati alobi bongo pourquoi? Ya pati alobaki mpona boye mpona boye mpona boye. Mpona na makambo basonaki ata bino te. Na Bellevue yango angani kutu alalaki nde na ndako na ye. Eza moke. Eza monene aye alindimaka ndako na ye wana nde ezali. Siko bino lokola bokoka komaîtrise mama babakuku te, lokola bokoka na actualité te, ese dépend na ma bonsoir soki bonjour mida ya Taylor ese naza pene oti soki obenga mpe su te ah ya yoyo ozo comprendre naza na toya besoin to comprendre basonaki bino te boye siko eh pati no droit de réponse siko wana soki ede bino non fo bebenga nga mama te belle vie pekisa bino bobaka esila pekisa bato ti sila pekisa miss lolo pekisa tendresse pekisa bolokoko te belle vie pekisa mpe bato nao mpo na respect mpo ntango christian shoka koye eza somo belle vie oyebi en passant mpo na bonne amitié ya bellevue na camarade na ye protéger camarade pas christian shoka so aye eza mabe belle mpo na respect ya amitié ya yo na mon ami pekisa mpo na respect kaka ya amitié na yo na camarade na yo pekisa mpo christian shoga na makambo ya somo oloba ekozala nde catastrophique ya babombe anatomike pom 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 yango osali akolika ye bom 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 ya ye nyonso angelique ye oyo nzoto lokola minzoto donc on a intérêt ya kopekisa tu as l'intérêt po christian shoga nde bo nde bo manquer parti melanga wana emata ye nazo informer bino je suis je, je sais de quoi je parle boyoka nga nalobaka lokwa maseki kaka mpo ekomaka mosusu boyoka nga nazozala boyoka nga vous avez intérêt ya korespecte mama pati melanga mpo pati melanga bi belle vie pekisa mpo wana mpe ebaka ata dati likambala wana mpe likambo te bonoka normal ah dati yango mwana yango na poto yango ah sheri wangu Mabanzo ma ngai nakosietawa soki obaye ngai amukarame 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 oyanga motema esepona eh! mais mikolo gaz c'est bon hein ketsa mata gaz c'est bon hmm, gaz mpenza c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon mambo tout c'est bon c'est bon c'est bon c'est bon gaz mawete agara binano aboyika machine yango mpo na makambo ya ndako ya sila etala yango mpe bellevue te na mama ndako ya sila etala na bacommunicateur na bacommunicatrice na ye te siko bino lokwa bozala manque napesi esela mida raison bozelaka biso tobanda likambo mpo bino bocomplete mais bocomplete mpe bien bellevue respecte baene Oui, omoni, on dit toujours une chose dans la vie, vie eza vie eza lolenge niekese. Ya te ka yo so oza au top, bamosusu bakoya mpe te. Tondima te ke Bellevue abotama, akobimaka mpe lelo asali succès to mpe aza mpe na nde okoma mpe bongo. Eh, à l'époque, ba, ba Christian Shoga bao régner, ba Paty Melanga bao bao régner, ba comédie ebele mpe baza te, notamment Bellevue ozala nano te. Peut-être ozalaka quelque part ozoluka nano oyebana, oluka ozosala ba répétition ebele ebele. Mais lelo Nzambe apesi yo succès, apesi yo makambo. Ok c'est bon conserver succès succès ba conserver yango salisa maboko ya Fally Ipupa ti ba conserver succès ba conserver yango sama maboko Fally ko musika lokola kaka sila a conserver succès olanda a conserver succès ebike te banda azala sila bisalu ti lelo azalaka sila bisalu agarde succès na ye youtube eya koti cd eloko tu ezo ezozala tiktok streaming aza streaming soki streaming aza donc aotabana na baposition nyonso oyo ezokendela ye yo mambo osila azali succès moni succès balesa yango balambelaki ye fufu olambeli fufu olambeli loso olambeli pondu olambeli chakamadeso olambeli limbondo olambeli mbisi mosaka batya mpoka hey. bakongo bazawa eh, to baswahili eh, bamongo olambele nzolo ya beni chilwabe chilwa beni olambele soso ya lumbalumba obwaki makambo tu tolambele mutu ya mbuji oyebi mutu ya mbuji balambela succès mutu ya mbuji olambeli succès mutu ya mbuji mutu ya ntaba otya yango lumba lumba siko mpo okufa be tyango oboki yango matita chikota nayebi chikota chikota ah! bilonda oyebi chikota ti obwaki siko chikota na kati leso liwa. Nazo liwa ya mabe oya te. Taka oya te. Nazo taka oya te. Chikota. En passant tous les abakouk, hein, oyo bana basombela de carré billet bobenga nga na numéro na yango eza affiché. Bobenga tinga mbongo wana na nasombi elamba te na kosomba yango elamba nafana nalata nalata kitoko babi eza eza tenue de ville ti sikoyo nazwi elamba te donc nazoyeba te babakouk balinga deka deka nalinga ntango baoloba deka nalinga ko kaka ntango oloba deka osekisa nga bosepelisa nga mpe na feti oyo s'il vous plaît ah les abaku nafukama to nasala nini ah kambo yango mpo le 15 eza somo mpo amoni tia gabi akoma abakuku mpo na makambo ya biloko oyo omoni ti vie akoma abakuk mama ti Therese akoma abakuk mama biloko yango yango ye matière parce bika abakuk ya pati melanga na biso e ya pati totikaka boke begolie oya oye olie makasi te. Donc Bellevue, tu as intérêt à kopekisa ba Disney na yo, ba Tintin na yo, ba ba Tombe Jerry na yo, ba ba Mickey na yo wana. Tu as intérêt. Parce que nazo crainte na ngai eza tant Christian Shoga ka oya. Mama na ngai Christian Shoga tango oye ezali mabe. Christian Shoga oyaka tuti mama bordi pan aleki. Christian Shoga ntango aloba makambo ya solo pa Christian Shoga na tala na makambo oyo Christian Shoga oyo na makambo tozo interpeller ka Bellevue pourquoi parce que tomona manque ya respect ozotaka pa bato bato na ye yango ye soki aza na intérêt kopekisa bamakake ne wana bacochon na nyonso basala baémission na con wana toza intérêt ya kopekisa bango yaso bango ke botika bongo Pati asali yo eloko te, abengi yo kaka kobenga mwana, yo oza babengo mwana te mpo oza nani na mboka oyo. Ayaya, bapeka mpe bokoma nango mpo oza nani na mboka oyo. Oza nani na mboka oyo? Nani na mboka oyo? Banda Zaïre ti lelo oza nani? Banda banda Léopoldville ti lelo oza nani? Ti na epoque ya Fatshi na mama Denise, mama Denise mama na biso malgré makambo ba audio etali biso te, première dame na biso ka mama Denise Nyakeru Tshisekedi. Bolamba bolia audio ezala ebima atonga mbo etali biso te biso kwa mama Denise Nyakero Tshisekedi ah maboko moko mpo mama Denise mibale misato eh tokobetela mama Denise maboko maboko moko mpo na mama Denise mibale misato mama Denise Nyakero Tshisekedi cha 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 ciao eh. Bo respecter. Nazo bo respecter. Non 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 non. Pour le manque ba respect, ba dérapage comme trop, trop de dérapage wesh. Trop de dérapage wesh. C'est dit à quoi wesh? C'est dit à quoi wesh? C'est dit à quoi wesh? J'ai besoin de comprendre, c'est dit à quoi wesh? Wesh my girl. My girl is the wesh, come fuck you. Fucking the United States. Nde ese na makambo oyo nga nalobi nini anglais yango kaka ezala bongo bato yanga ya anglais ah anglophone yango weshegi soto makambo oyo bongo te nalobi mabe ah ezala te nzoto pasi na wesheg yango nazoloba makambo naza koloba mpe na anglais yango naza komaîtrise mpe te ah normal kaka ok Bellevue pona respect ya camarade na ya copine na yo pekisa bana na yo pati melanga bia kosa charge kaka na yo moko boyebani non toye te naza pati non naye na te mpo nana baaudio mo bayokisa yanga pa président c'est catastrophique c'est catastrophique wesh c'est catastrophique wesh ba audio wana nata soko fo Bellevue pona pona intérêt ya amitié avec mon ami non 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 pas mon ami ça c'est l'émission non Christian répondait Shoka na répondait te moko Shoka koya ko répondre yo awa bandi groupe évangéliste chef de guerre mpe Christian Shoga azali. Chef de guerre Christian Shoga mpe azali. Donc bo se préparer en conséquence parce que ezali ya kobaluka na potopoto, bosokoli, bobaluki, botangani biloko ya nzoto. Ba bokotangana moko moko nsima mosusu, botangana mpe biloko ya nzoto, ba bozo eh macharo. Botangani mpe biloko, botangani moko moko nsima mosusu. Mpe yango balinga na mobutu. Mama bakobanda titela yolo. Bala yolo en passant. Bala yolo. Mama Zozo na Inde mère Z na kolela mère Z mabe bokomisela nga message pa mama Zozo. Bokomisela nga message pa président Yosho. Bona mama Zozo kaka bi appel na yo moko. Alingi leso intermédiaire te. Explication zo leka mulayi. Appel direct ya mama Zozo na mama Zozo nazo lelo mabe mère Z na biso. Ah! Est-ce que pe kuna bokala mama Zozo? Est-ce que bokala pe mama Zozo? Bokala mama Zozo ata mama Zozo moko. Mama Zozo na Inde. Bokala mama Zozo. Ah! Mama Zozo. Ah! Yaya, ozwi wapi? Ah! Ozwi wapi? Ozwi wapi? Ayaya. Mopla bongo Papa nakosi na nga te nakosi. Lisolo bato bayebi baloba ngo ah, nakosi lokuta okosi. Naningisi kaka Zaire okosi na yo lingo kosa okonfirma eh, oya moto mabe eh, wana alokwa de carré e naningisi kaka Zaire naningisi kaka Zaire.